Donc sans commentaire yo moko za kotala misale zo selema peuple batelemi pembeni bazali kosala surveillance ya musala pona kotosa oyo mokonzi alobaki ete surveillance citoyenne toza kosala lango a totelemi a toza kotuna ba ingénieur oyo couche batie za combien de centimètres bapesi biso explication pe toza kotuna bango bongo mai ya mbule kobanda kokende wapi. Bon, ndenge yo moko pe ozali awa ko constate yango kati na mboko oyo pe na diaspora eza na batu moko ba développer o tozo benga la fachiphobie. Fachiphobie donc bango bamona kaka ya mabe balobaka kaka mabe contre fachi notre beau et cher président de la République. Mais misala yango moko ezali ko témoigner ki azali président oyo alingi mboka na ye pe alingi peuple na ye tala nzela oyo lokola sayo nga na fandi lelo ya sayo il y a plus de 30 ans nzelo batikala kobongisa yango te. Donc Mobutu akei Kabila ye sayo babosala yango mais tala fachi aye aza nano na 2 mois ya pamba à peine 2 mois mais banzele zo tongama tala avenir sayo elati elamba sika. Donc toza na esengo mingi mosale salimi kaka na sayo te mais ya ko salema Kinshasa mobimba pe RDC mobimba so pusani kuna liboso na force okota zo travailler opusani kuna na université misale zo salema à l'intérieur courant eza kopela bazo ko bongisa ba bac pe misala lenga na lenga. Donc Congo eza ya kotelema Congo eza ya kolamuka pe peuple congolais toza sima ya fati toko simba ye toko soutenir ye po oyo aza koloba pe aza kokokisa yango etali sete alingi Congo pe alingi ba congolais aza mwana Congo ya solo. Donc sans commentaire yo moko za kotala misala zo selema peuple batelemi pembeni bazali kosala surveillance ya musala pona kotosa oyo mokonzi alobaki ete surveillance citoyenne toza kosala lango a totelemi a toza kotuna ba ingénieur oyo couche batie za combien de centimètres bapesi biso explication pe toza kotuna bango bongo mai ya mbule kobanda kokende wapi baza kopesi biso explication olobi ete bakotonga bakaniveau pembeni mai kobanda koleka nzela koumela bambule ebele. Donc toza kosurveiller toza kolandela pembeni bateka sima te bateka zelo te bateka mabanga te toza kosurveiller toza koveiller. Donc nous sommes là en surveillance citoyenne toza kosurveiller misala nyonso. Na remercier chef de l'État na ndenge asali na 100 jours na ye na misala oyo ndenge ezali kosalema banda kala totikali komona misala ya boye te ndenge asili kopesa misala na bana mboka alobi ete peuple d'abord tosepeli mingi ndenge misala ezosalama awa na sayo ndenge batu baza kosala na ndenge réalité ya musala ezali eza kokende kitoko. Mais na mboka na biso tosengi ke biso ba population tozali sima ya chef de l'État tozali majorité populaire pona ko soutenir un chef de l'État toboyi mutu aya kokale ba action na biso na mboka oyo tolingi musala ekende liboso avant ezala na ba désordre te oya koza la désordre biso moko majorité peuple toko simba ye tozali kosala suivi
ya misala oyo chef de l'État alobi ete peuple sala suivi ya misala mutu ayiba mabanga te ayiba zelo te ayiba sima te ayiba barre de fer te biso tozotala na misu mais soto mwa mutu alingi kosala neti mbilinga biso moko totie maboko biso moko population tokobenga gendarme te tokobenga policier te soda moko te po tolingi mosala ekende avance sepeli mingi na ndenge chef de l'État ndenge a reconnaître que papa Etienne Tshisekedi alobaki que peuple d'abord lokola ya reconnaître biso peuple d'abord biso pe toye na nsima na ye mpona kosoutenir ye à 100% tokozonga lisusu nsima te na misala nyonso ekosalema biso moko bana mboka nanu tosala peuple d'abord biso moko tosala misala so bachinois bakoya bakozala basous-traitant na biso mais mpona banzela kote ya bibamba ezali mosala ebandeli mais tolingi siaskoyo asala banzela mosusu ya sika oyo kolongola bambouteillage neti kokende Kingasani kokende Kimbantseke kokende Masina ifo banzela ezala wana mpona kolongola bambouteillage na kati ya ville ya Kinshasa makambo ya kitoko po biso tomoni sayo ndenge basalaka yango na 1973 ngako tunazala na âge ya 5 ans ti ndenge sayo ezokufa na misu na biso ezokufa sayo na misu na biso tozomona bataxi ku tekoma koboya biso koto oyo donc fo boluka bosangana po mutu asukisa bino mwa awa mais lelo nde tozomona mpenza en tout cas le peuple d'abord papa atikaki biso na maboko na yo tozomona mpenza ozosala makambo papa alingaki tosepeli makasi donc mapamboli nzambe vraiment azala na yo po okontinue mosala oyo ebandeli ntina suka mpo na 5 ans na yo toyebi ke makambo ya kitoko ekozala ebele tokobakisa lisusu un plus likolo banzela oyo sayo eyebana deja esalama acreye lisusu banzela mosusu oyo ekoma vraiment ya raccourci mpo kolongwa Kingasani okokobima bandal banzela ezali oyo mpenza bakopasola mpenza ebimi ekomi wana ligne nango mpe esalami tokosepela mpe lisusu makasi kosala banzela ta ya likolo neti ezala bamboka mosusu esala mpe bien esala biso kitoko vraiment tokomona makambo ya sika oyo mpe nano tomona na mboka na biso te ekoma mpe kosalamela biso awa mpo na peuple bapeple batika makambo ya koyiba bakayasi soki batie biloko mpo na mosala eza mpo na bolambu na biso nyonso tu ozomona mpo na lokumu ya mboka na biso tomona keloko wana eza ya mosala etika ya mosala eteke yo oyiba yango mpo okende su koteka lisusu wana biso moko nde tozoboma su mboka okay.
Bon, ya liboso nga na sepeli na pesi mokonzi mboka na Longonia pona ndenge alobaki makambo ekobanda namoni penza ba implice en tout cas nga mona tali penza bonatali na sepeli o namonaki sayo ezaki ya kokufa lelo namoni yango pena implice namoni peke ke misala ngo penza o balobaki penza départ yango yo yango na sepeli penza na pesi Longonia mingi apambolama moi suivi ali po puisque moi bana mboka baza moi sensibiliser ceux qui moi likambu bazo landela baotala ke te ni implice ezali awa na omona pena moi musala ezokende na sepeli na ba idée pe baninga mususu bazali pe ko tia moi maboko na chantier mkonza mboka yango penda makanso pe chaque fois na zaka nango ezala ko banzela mususu neti mkonza mboka ko pesa kombo na ina nzela moko bonano ba salate neti banzela moko za sema na sa po matete wana na mona nzela moko za vide mabele mkonza mboka sali yango apesi kombo na ye ekozala bien ata zate un jour to kansake na nzela ndengo na sali o ezali ya ye moko asali oyo ko bamba boto bengi kolo moko bakolo kombo déjà kala ba sayo basalaka déjà oyo ya kosala siko un jour ata zate to kansaka mkonza mboka ntela lekaka wana asali nini quartier no batika pe na makanisi ke mkonza mboka na bisa te ba voter ba baxi implice pour la likambu ya ba implice wana en tout cas wana question na sepeli nango to pe na kansaka moko mususu na bi na ok nzela aéroport na moni très d'embouteillage na bi un jour te ba kosala nzela moko ke nzela mai ekende pour la bateau okende aéroport kinkole ole basala bakanga na embouteillage ba leki boye pe ko fesa biso moi itinéraire to kende to tambola mo facilement na embouteillage auto ça calme en tout cas question na sepeli nango pe susu. Mambre, ya no se la terminó. La zona piscina de Brasil se la quiere así. Où ça n'est? On rejoint mobile. Internet, réseaux sociaux. C'est quoi? Merci, monsieur le journaliste. Pour l'angaï, na sepeli tout d'abord na boaki na ba faire pas mokonza mboka na ndenge sali ke lelo biso na force awa na bon na misala nous en général to moni ke misala eza na siko biso ngana kati na force awa na za mwana force tout na za na kati na force awa mais loko mona moni presse zo salama souci na ngeza la ki ke carnivore ba carnivore na biso awa o zo be sa presse za carnivore mais carnivore na moni bazo sala te mais presse na moni komo ke na faire aussi là
mais caniveau eloko basana caniveau te na ebité c'est ba kosuka saka na niveau oyo obie ba kosa suka caniveau mususu ya ngona penza susi na ngeza ikona mais déjà na sina bande ba boki déjà ba fleur pa mukonza mboka na action ya pesi na ndenge batu pesa ona bana mboka ba OVD na ko ba société mususu oya biso mo OVD eze sengomi pona ezo kocha pe moi ezo sala implice na bana mboka mboka ba biso moko population to sala suivi neti ngana na biso na fox sawa na bi ke matériel musuku te zo bomwa na epa na biso donc ndenge to sala suivi neti ngana ebi avant ce que ba chilinga neti mesure moko ya goudron ya 10 cm peut-être na ngomona que ça satisfait parce que 10 cm peut déjà moi et puis moi longueur moko bien goudron na ndenge pe ba chaba mabanga o biso to kanze to ba bordiro ya kala eza nécessaire mais moni ba ko longola ba biso baby na ndé ba chilisa sikado na ebike en tout cas plus moins 20 ans donc peut-être 20 ans plus to ce qui ba che peut-être ba niveau na bike presse au sala biso longtemps par rapport ndé to mona ba presse musu ya 60 ndenge belge tika ka yango ti lona ba boucher yango te donc to lingi pe o ya biso pesa la 20 ans plus 20 ans pour na eumela te ba ko abota bana ba yesika ba ba ka bakuta ka France banga to no pesa ngo histoire tala izalaka boy mais lelo na zane sengo mingi que presse ninge zo salama na ndingi ba yaki na gouvernement salama kité mais lelo avec oda mukonza moka prince zo salama mais suivi biso moto sala suivi ce qui peut-être na ebike bon mais effectivement pe ba OVD ba za pe souple tout ça tout na ba question ba répondre ndenge pe peut-être ba question ba tout na ba konzamo ba mais le longa mo pe na le ko na se pointer donc na ça ba konzi ya OVD suivi na biso na zo beteka carniveau ce que salami na ebike mai et ko lokene direct donc na ebike wana presse biso ko mela c'est ça ba prince mo ndenge prince ya Fox et banda bon ngana yebi ke force kalera na petit na koli mais force tambo zo sala prince ngana zalaka tina ne lelo na ndenge tabiso na kasavubu soki shaba et du lokola shaba na nginge za na prince ba bakisu shaba na kasavubu tina mariti prince pesami wana eze sengo mususu to tune te sport eza baba ya munene ba chango susu makadam e ko za susu esengo lisala donc tango zo pesa venir sur en tout nous sommes na ebike lokola to na mois demi centre ville na ebike ba ouverture ba nzela ko zala bien aso ça so hollandais nango eza wuleri côté ya gometili wala wuleri oye triomphal ti kuna na bumbu asosa donc presse asosa et continue ti na bumbu wane ko zala so sengo pona biso passer bata kuto ba za passer nzela zali makamuniso za kufungama lokola ya za kufungama afunga pe banzela pe biso beto fungama nyangona ko baka comme la le balanga ka yangwana lokola zako aza quinoa munzangu aza quinoa aza te ko ramasite quinoa yemo abiga aza quinoa biso to ba quinoa donc so na bike to no côté ba âge tout ça prise âge moko donc asa la biso le sengweza la katket na mboka ozo mpanda tango sali awa à côté ba intérieur et vous assure tongo c'est le sengomi na bike biloko bandoko ya ba prince zali tito ko kendaka biso tiki force kuna danger ba minda ekota tala ba pote zali minda et pelika 2 jours 5 jours et 4 ans mais le connaissonga parce que to ndoko biso to yebika omoni ndena so omoni soko tali na côté kuna oya biso no ko benga toujours mobutu azaki vase na biso pato yaki balabala moko soko tali oya lokola yepe azana oya kuna so na bimi tabi kuna oya mine so pela de force pe mine so pela yengo na bele minute yaki kata to kola mine kufi to tana oya to bina na prince to tala mine na oya zali donc c'est que côté autant un problème tout ça attitude à caractère que mine de koufi et pour la météo de laissage té to lingi en moté to lingi mkonda moka lokwa yimoko albia zo sala 45 peu 100 jours naï tout ce qui na 100 jours to komona misale zo sala ma 100 jours on peut to mona on sengono surtout ningi biso to zonga to yambelango yango na lo ba so yana ngoli balanga ngwana boye mwana mboka tomona yi président pesa mitindo ya ndenge apesa ki mbongo na ba société SNEL Régie des eaux OVD na OVD na Fox a biso tomona déjà misala to yibite na SNEL soki pe bango pe babani misala pa ba misusu ndenge zali parce que tozana ba couper ba courant belé kuna de laissage o kuna boy mais OVD déjà ça si 10 c'est tomona to déjà 7 ce que to yibite SNEL yé asabani misala côté na yé mais pas biso côté la biso na kasabuna na monelo ko côté Régie des eaux
ti pe siko na moni neti awa pa na biso mai ezano na matata ezobima kutu te mopanzi biso mai ezobima na yebi te soki bango pe si babandi misala na bango tuli to bwaka katano to bwaka fleur to mona ka makambo lokasi na bwaka premier fleur nanga na ligi pe deuxième fleur na bwaka pour na régie des eaux troisième fleur na bwaka pour na SNL alors na tala isengumu na mona kinango na sutika na kati stade na moni président koti na kati stade a relax donc ayambi to chebi ayambi kokota na ko bimane sous félicité mais eloko mo epesi ngaka pasi bandeko oyo bana mususu bazwaki ba choc baku est-ce que papa mokonzi est-ce que yoki ta sango yoki histoire ta bana wana ke basa ndenge ni na tuni na ba directeur pe ba secrétaire particulier ba mususu wana est-ce que ça na moi sango wana pona bato wana ta mususu difficulté yo mo yebi na bakama ba hôpital et comme na moi difficulté ta mususu stade des ala qui plein donc ngamuta na tali tant président Koti tant président Koti a pris ordre beaucoup de battu sur la match et l'on nga donc tant le l'on nga mesiko yo ne sengo il y a battu à Koti na battu sur la besoin mon président parce que nana lobate banda à sa qui bokonzi nana lobate ndenge Mobutu peut-être na cha ex président ça quand Mobutu banda le ça dans le bana noté donc ils la première fois Mbappé bana musupe ba FIFA kiango ba to moni Félix tango na sita moni Félix mais siko bana mususo mona bazo mi bango na bopito banini est-ce que like meko landre ko landa moi sona bango pona bazala quand même que tala za boye en tout cas vraiment le coin pe na zo senga ba konza muka ba mikotala biso na bano bazaki mo ba choc quoi na sepeleka mort ya lakite me ba choc ezali bamso bazana hôpital msunga na yebi bazana hôpital mais msu moyen za financement ezalité soki ba ko assister bango na moi makambo wana yango penza na kina posa suna na lubasusu pembeni ya mokonza mboka. En tout cas, merci. Donc, Eza le bébé l'été, binomo bozomo on a déjà misala ndenge toujours remercier d'abord Mokonza Mboka. Tango Mokonza Mboka azolo ba makambu et puis ezo kokisa maboye, ezo la kisa fierté ya président na biso de la République Félix Tshilombo Tshisekedi. Netanga lobaki Congolais nyoso to ande ko mona lokola ndoto mais le la réalité. Depuis 1960, balabala oyo et bana ko buka na ndenge nyoso biso to vandi quelque part mais tala lelo beto ya munene bazo tonga awa beto oyo to ebite mbula nini ko kufa et là que chef de l'état toujours a kende liboso to pesi 100 ans parce que président lobaki nini to za la prérogative moko la ye il faut to surveiller ba misala il faut to zala na ye bisika nyoso ba projet nyoso zo tala marche biso to za toujours to za si ma chef de l'état et là comme mon côté autorotique il y a une force du progrès au bozomona ils ont la balabala pour contrôler mais c'est le chef de l'état et qui est de malamu donc awa
mutu congolais moko akosala duti te congolais moko akotia tembe te mpo makambo ezomona na misu tozopesa président ya république longonia oyo aza bainitiative ya bien aya tokosungana tosimana main dans la main pour que Congo eke liboso en tout cas topesi yo merci.